papa na sali o nyoso mbala ko sana sana mbo bamanga na sanyini na sana mbongo bino wo mona watao na yaka na tika bino boyete usengele ukute na sengele ukute papa usena vio c'est dans les projets ye mwana yanga jari ko boyo na likambo ni yango likamu mama na so ba sana papa manyo sana sana mabe hala mabe kwa ibanda se papa papa nganzambi na papa yo li suswa Bébé, moi je t'aime, mais sur le mnoni, I love you. C'est la mienne. Hein? Oh. Allez, allez, allez. Au moins, tant que je suis un message comme mon bébé. Donc, yo, c'est normal, j'ai un bébé. Yo, où j'ai un asne? Mon aile, pinza, paye ma bébé. Ata yo yo kete ya bo mi bato Luka ye pe solo la na ye Nesi kete yo panza ye sango Nale kambo yo ye bi malamu te Solo la na ye po yo sunga ye Ata koli kambo ango ye zali ya solo Tolinga na ye Poto kende na loula Totika e Hipokrizi na mitema Tolinga la e Poto kende na loula Totika e Hipokrizi na mitema Talata pa kengeli ampate so kimpate moko abunge yakotika ampate nyo somo susu pote alanda kolo yeso alandi biso asumuke anene poto kende na loula Nazana mbongo bino wo mona watao na yaka na tika bino boyete usengele ukute na sengele ukute papa usena vio c'est dans les projets mungu yulu bungu zulu kusengele ukute ndiyo usengele loko ngane kanizo zani ba vio na ba train na ba moto na ba moto rapide diwa luka omoni omoyo kaka mwana ya major alimas kunja mboka omobino oh et j'ai regardé yo mais passer français ya bien bino mona te organiser ya sala na bana kuma na ngaya za sunda sala kati acha mona nani ya nani mwana ya major alimas major alimas mais papa tu sais na kamu ko ku tu ku sala bien nem tu jawa ni mama ande kuna ngai ni ko tu luenga na poto bakangia sana kata kacho suki si bobengi general akuki na ko sele intervention na france kuna bimisi comme ça ça bien quoi ya vous vous ça quoi
papa mutasele makam na poto manjo kaza awa ko sente baso na poto ya ya sele ka ko bango papa je ko na ça sera ma démarche ben non papa quand même démarche jali bien déjà tes démarches jali ah c'est bon démarche wa ndo ka ngi ye mono yanga jali ko boyo na likambo ni yango likambo mama na so ibate na so papa manu na so na mabe ha ya mabe ke kwa libanda c'est bon bon libanda c'est bon mais est-ce que kati est-ce que bah. Je suis un peu plus de temps. Bandera,
Congodialogue.com. Congodialogue.com.